Leader Pomba. Est-ce qu'on peut acclamer très très fort, s'il vous plaît, pour Leader Pomba? Pomba est parmi nous ce soir. Et je vous avais dit, je vous avais averti, ces gars vont ostensiblement nous présenter leur talent inné. Alors, on va devoir inviter en troisième position celui qui va nous arborer sa comédie. Et là, on invite Tantine Linda sous vos applaudissements. Tantine Linda, parmi nous ce soir. Tantine Linda est là. Mesdames et messieurs, est-ce qu'on peut applaudir très très fort pour lui? Et là, on l'appelle Mama Gerda cette fois-ci. Et les Mama Gerda, Thomas Isaïe, son ami Théma, et va nous faire plaisir. Alors pour terminer, mesdames et messieurs, je vous invite avec vos ovations de recevoir Richard Baba, la duchesse, aussi parmi nous ce soir. Voilà, nous avons un méli-mélo des diasporas ainsi que les autochtones. Alors, mesdames et messieurs, je vais vous laisser en compagnie de ces artistes. Je vous avais dit, ces artistes ont une édition impressionnante et vous allez comprendre que chacun de nous va nous arborer ostensiblement les talents que chez Kelly qui possède. Alors, s'il vous plaît, mesdames et messieurs, Natikela bango, bobetela bango maboko makasi, s'il vous plaît, j'appelais l'artiste. Allô, allô, allô. Bon. Allô. Qui y a, s'il te plaît? Viens, s'il te plaît. Yo moko telema wana parce que ngai personnellement, je viens de la Belgique, tu vois. Mais biloko mosusu olobi awa, élaboré banini ekoti ebimi yango wana natali, hein? Bisa boza awa te, wapi lindo boyoki makambo alobi ti bamoleki makasi. Natali lokola toyaki na duchesse na avion, nalobi nasala boye. Gi yo moko ozala témoin, nalingi ozala wa témoin oculaire. Banda toye nanu mpe tokabeli pombe eloko te. Alo, alo. Banda toye nanu tokabeli ye eloko te. Wana ndenge na diaspora. Na ndenge na biso ya diaspora. Eh, badiaspora bokala bolingo, eh. DG Hermen aza wana, azopesa 50. Nzela na luzolo. Hein? Osalaki yango na matanga ya Jani. Eh. Namoni ya Jani akufi, yanga ngai so na raisonne singa soutien desenga ngai ya Jani. Lelo boye susu mpo na pomba. Eh. Akufi te, abeli te, me bokanisi ke depuis boye bopesi eloko te. Tolingi tokende na ye, mais avant tokende na ye, DG, bolingo nde ezalaka bo. Tozosala eloko moko, geste d'amour. Ah, ok. Aza ndeko na biso, aza na bana. Eh. Mais Guy, s'il te plaît, avant kende, mais avant pomba azwa mbongo yango, tobongiseli ye lelo. Omoni kaka biloko yo uti oloba wana. Na français. Élaboré ese nini epomba asala biso. Abandela yango kaka. Sele kipa bandela te. Guy te, Guy abandela biso kaka na débit. Na débit. Après pomba bandeli, topesi ye 150. 150 dollars. 150. Mesdames et messieurs, bonsoir. Ozoyoka. Voilà, je vous avais prévenu que nous avons des artistes ici. Ces artistes ont chacun d'eux une érudition impressionnante. Alors l'humour à haute qualité et je vais devoir les inviter à une arboration de l'humour susceptible à vous couper le souffle. Merci beaucoup. C'est parti. Merci, pomba azwa micro. Pomba. Yango facile. Pomba, pardon, Hans. Pomba, omoni kama nyonso tonge alobi yo sikoyo fo bandela oka ndenge alobi, mais sans erreur. Ata otia nango mwa compliqué, mais ezalaka en ordre. Yosalwa en ordre mais sans erreur oza. En échange tootela mbongo. Luzolo, yo otya combien? Nga azozwa 50, DG. Nga mpe nalukele 50. DG. Baloka bino ebale bopesi badiaspora, nga mopekisa bino napesa quelque chose. Bamama e bamama, napesa to napesa te? Napesa to napesa te? Eloko nga napesi pomba na 150 $ oyo bape, soki olobi français ndenge ki alobi pomba butu ya lelo na climat oyo na elanga oyo, yaya, oyo nyonso oyo ya yo. Nalobi yanga na tie 50 euro yango. Eh. Baoyo mpe balingi baaider pomba, botya mbongo na bino, boya nango. Oyo nyonso aza na mwa 50, 10, 20 000 francs, 50, 10 000, boya totiela Pomba aloba français. Pardon. Oui. Po bomona yango eza mamba lokuta te. Oui. Toluka mutu na public asimba po ezala te oh! Oyo batrike. Ezalaki mutu après mbongo ezongi te. Po biso tokozala te. Deja eloko yango eza wana te. Ecomplete po J'ai confiance. Ecomplete kaka po bato bamona ke tozosala. Ngai mwana nasimbisaki mboka bimi na tie ndambo awa. Nani akosimba? Lelo, lelo, libeba, lelo, lelo, libeba, oh, lelo, na français, lelo. Bozela, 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 bozela. Eza na bato balingi, bato balingi mpe batya. Bozela nanu, tobanda nanu te. Deja telemi, deja so atelemi, bozela ke ofungola portefeuille. En attendant, déjà azoya bo. Merci. On peut s'étendre. On peut aller, hein? Ah, voilà. Ah, oh, voilà. Bomoni, hein? Ekomi combien? 1, 2, 3, 4, Les 60 $. Ya Voilà, simbisa. Ça veut ça. Nayaki na mawa, nazongi nesele, Nzambe alingi yo mingi. Lelo, Pomba, Pomba, Pomba. Est-ce que vous avez compté mbongo wana na franc congolais eza combien? Pomba tobondelo, pardon, pardon. Toto c'était pardon ya Pomba tobondelo. Fongola malingisa ya français na monoko na oti na gorge. Eloko ebima Pomba. Mbongo ekende ofele te. Tolobi mpe mingi, hein? Eh. Po akontinue kiyaka ya suka. Po nde bolobi biloko yango ekimi. Akoma traumatisé, franchement. Yaloba mpe mama toloba esolo oteki tokei. Luzolo. Ya Alors, mesdames et messieurs, Yaki. Omoni na nga mona loba lobandela po nayoka meme erreur ya photographe na kati wana. Erreur nini? Erreur nini? Erreur nini? Erreur ya photographe. Zolo. Oyo ebandeli ya pombe bayi na erreur ya photographe. Oza na orthographe. Bon, topesa chance, problème ezali. Voilà, mesdames et messieurs. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, s'il vous plaît, je vous prie de prêter votre attention, puisque nous allons recevoir une arboration des artistes, et cette arboration ostensiblement va nous amener à nous couper les souffles. Sans plus tarder, je demande à ces artistes de hériter leur savoir et nous allons juste après les applaudir. C'est parti. Eh, merci. Eh, Allez, toloba so ebisa tika. Tozela, tozela. Te, zela, zela. Deja okota kala te. Deja olinga pesa atia abeta sport likolo. Tozela deja. Ladisa. Mais en attendant, on va répéter. Répétaka mpo namoni mpe ya be. Eh, répétition eza te. Aza motu. Akende mbala moko ekoma te ke bapesi nga eloko batieli nga, bafuteli nga minerval me balingi te nazwa. Lelo, lelo, libeba ye, oh lelo, lelo. Oh lelo na français, oh lelo, libeba ye, oh lelo, lelo. Oh lukaka koloba français, lelo, oh lukaka koloba, oh lelo, oh Merci, merci. Bomba, à vous l'antenne. Longwa, Duchesse Longwa. Luzolo. Bomba, zwa micro. Bozela, s'il vous plaît, bozela. Ah, eboyo te kotu empêcher. Bomba, zwa micro oyo teza mwa makasi. C'est ça. Badingombo. Alors, Nayebi te natya libumu lowa ye mpo ekozwa elongi lowa ye. Osalaka nyonso me bamo oyo alobi atoyoka yango, n'est-ce pas? Bon, yo sala na ndenge na yo sans erreur de photographe nde yo moko. Vas-y, vas-y. Vas-y, Pomba. Pomba, oza mobali, oza makasi yaya. Ozobanga nini ezobongisa mwasi? Tokei ya kolia biloko te. Pomba, Pomba. Vas-y, courage. Chacha d'or azotala, Chacha d'or azotala. Chacha d'or aza azotala. Vas-y, vas-y. Okobotolaka bato ba telefone ya okobotola français na monoko te na gorge. C'est ça le problème. Ebima Pomba. Tika, tika. Oza koyiba telefone, yiba français na gorge. Emata, osanza. Pomba. Ayoki, ayoki, ayoki. Nayebi so boko permettre nga sur une minute. Aya abandela ngo azala bref. Azala bref. Azala bref. Yaka, papa, zala bref kasi. Biloko mosusu ondira osala mpo azala bref. Azala bref. Ah ok, azala bref. Voilà. Alors, mesdames et messieurs, je vais demander aux artistes, puisque le public vient déjà de gastronomer. Ok, merci. C'est bon. C'est bon. Attention. Ok, on y va. Alors, madame, les spectateurs, vous êtes nombreux. Alors, le public, vous allez retrouver trop. Ok. Botikanga nanu nakotie malamu parce que totie mingi ata pardon prise botika biso mwa ata tokotie moke ya Ekomi ya bakonzi nalika bafrançais. Te boni boye olingi osalele ngambo na kati yo nini oboye Lindo. Français eloko ezoboma ye. Kosala boye te. Eloko ezoboma mponga. Eza nini? Monoko eza deja songe, aboyi nalo bala monoko eza songe, ezobimisa ngo le. Olingi osoyokisa soni boye te. Bilonga. Est-ce que ozala concentré, ozala concentré? Non, mais moral. Ah, mais moral. Okay. Tu peux parler? Oui. Vas-y. Ok, vas-y. Mbongo eza maboko. Yo mama opesa mbongo. Moto asimba kuna ye wana same chami. Alors, madame, les spectateurs, vous allez nombreux, alors vous allez présenter les artistes Aura Rétro-Responsabilité. Oh, dictionnaire ebukani. Est-ce que responsabilité ezalaki? Alobi yango, auti oloba mwa. Te, alobaki yango te. Abandaki yango mpona na kati. Te, alobaki nini? Alobaki nini? Oye moko te ngo. Alobaki nini? Ye moko oyo wana. Alobaki nini? Rétroscope nga na kati yango. Engoloba, bon, tika engoloba nini resto? Engoloba nini? Oyo eza awa toza na kati ya restaurant mpe. Nzambe na ngai. Papa, pesa mbongo. Oh, te, tosala boye te. Deja otokota sikoyo. Ok. To mpe ntango mosusu mpe aomonake babiloko eza mwa moke. Ntango mosusu aomonake babiloko eza moke, deja ozokota sikoyo. Oyebake yo moto olingi ovoyagise famille, ovoyagise libota na yo. Regroupement familial, bana keba, toza na agence oyo ezosala makambo légalement na kati ya biro ya miyibi te. Opesi mbongo na balabala na kati ya biro, tokolobela bino yango. DG na biso aza awa. Bato baotovoyage 6 lelo, lobi bakovoyage 4. Oyebake baagence ya bomba pazokende. Yaba basi $20, maboko bona ya beko. Yo mpe moto osimbi, tozokonte ya papa. Beka beka. Lisu likolo ya lisu. Donc voilà. Bon, mbongo ekomi combien? La duchesse. Oui. Pomba. $150. $150. Baestimatiste baza wana. Ndeko na biso aza mwa badifficulté moke, yango tozopesa ye seconde chance, mais na ndenge mosusu nalingaki eza yoka difficile, mais nameka ye nano. Est ce que okoki kobetela biso, okoki koyembela biso lolenge frère Patrice ayemba? Olongoli ya français. Wana topema na moke po ata mutu bato babetele kaka na nsima yo, banda bao balanda yo, totala nanu soki okende ndenge ase réfléchir. Totala, tolisite. On va voir. Mbongo mpe ezali. Tokei. Nayebi te na chanson. Yo mpona oyo ozala nzembo. Bango baolanda instrumentiste. Jésus ne change pas. Tokei, clavier. Yaka, yaka na katikati, yaka awa. Yes. Komba, yo yemba mama. Bango baolanda o, toke. Déjà laissé mon épée chasser, mais Jésus ne change. Pomba, tokei. Yo banda deja, banda babakota. Kotala to bato babakebe. Kotala to bato mosusu toze toze. Oh. Yango, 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 yango. Wana azwi, wana azwi. Nani akotelema mpona kokabela Patrice quelque chose? Bazali awa. Bazali babandani bazali awa. Yaka, yaka, yaka. Atozobeta lokolo, yaka, yaka, ndeko, yaka, yaka. Yesu mata mama Dieu nazali awa. Oh, kotala ndeko na ngai, ye tozalaki. La patrona. Voilà. Eh, Pomba. La patrona. Oh, la patrona. Santa, Santa, mwasi ya pembe. Wana patrona. Soki nazoyemba, alingaka kosima. Mokolo mosusu nazoleka na nzela, namoni ndeko moko na ndenge alobi nanga Patrice, ndeko oyo bakangi na prison mongoshi ya politicien, bakangi ye mpo ya yebi libulu. Nabi o ya yebi betise te, ya komisi Nzambe. Ah bon? Libulu. Bokosi akomisi Nzambe. Oui. Ayebi betise te, akomisi nani? Nzambe. Yesu. Libulu ezali ete moto akimi Nzambe ntango na ye ya kokisa makambo masumu oyo ya mokili oyo. Alobi nanga lisusu Patrice, alobi na kati rouge, rouge ezali nini? Babi o rouge ezali ete moto oyo akomi bakotambola ye kotalisa makila mpo na bisengo ya mokili oyo. Ndeti na este. Oh, ah! Namoni deja azotelemaka, deja azolekisa ye, elekisela ngai, elekisela ngai, elekisela. Deja leka, leka kaka, elekisela ngai. Longo wana, longo pene na satana, longwa na kichwa, longwa deja. Deja. Eh, Pomba. Nayebi te soki eza ya nga to kokabola mpe na baninga baza pete. Eza ya biso nyonso, ya Ya biso nyonso, papa. Ya biso nyonso. Etimangesa. Yoka, ngambo nazo chikicha chikicha. Cha cha. Baba wana mpona pomba, baba wana mpona pomba. Baba wana mpona pomba. Mama yaka. Zela zela zela. Mama, nazomona voyage. Obamenase yo makasi mpe namoni oza moto moko, nazomona voyage na ne oyo bien mwa oyo ekosila te, oza moto moko boevolue na lufu. Nzambe amona yo. Mama, yo soki delivrance ya makolo. Bisa baba. Voyage na lufu solo. Mama Gerda. Yesu amata. Yesu amati. Yesu amati. Et puis yokaka bien. Na bi Yesu asali nini? Amati. Joseph Tito asali nini? Akiti. Mama Gerda. Yesu amata. Namoni mwana oyo aza na makambo ebele akopesa biso. Ah bon? Pomba. Oui. Est-ce que okosala biso eloko moko ya héritier te Watanabe? Ah. C'est tosala loka tosala interview. Oui. Yo sala loka héritier bino bongo kota. Mais ngana Lelo ozwa mbongo na pasi lelo. ngana na problème moke. Seke sala boye. Bokonza solo héritier azokota. Héritier so azokota na 5. Yo tika bato kaka babeta maboko, nga to nga problème kendi ba journaliste ba pozo bima. Yo bima. Bima problème moke nga otika. Soki bongo seke entrée héritier babeta douceur. Wayo osalika lokola okoti eloko ya jour kaka mekele okota plus. Ah OK. Voilà. Ya problème. Ya problème moke. Problème kendi banda pour ngai yo. Eh, bonsoir à tous. Bonsoir. Et salut, oui, c'est Paul Mokili. Vous savez, entre nous, et Tolika Kilelo, à l'occasion, où il y avait Rita, et puis restaurant. Et directement, j'ai pensé que Hans et nous, il a, et Kel Piana, et d'abord, Kel Piana, Makizete, et enfin, avec et Bakali, Bakali, Bakali. Alors, Tozo Yabalilo, Voilà, Mikali. Tozo Yab- Oyebi ke nalingaki nabenga héritier kaka aya ayemba totya polémique mbala moko. Dans émission ya Paul Mokili face B, en fait, Paul Mokili eza kati. Ok. Yango tozobenga promo plus tard, tozobenga Instrument. Instrument. Watanabe. Ntango azokota tobeti maboko s'il vous plaît. Wata. Wata la tembe. Elise Watanabe. Héritier. Héritier, fongola ya kote. Voilà. Moto na tembe. Watanabe. Moto na tembe kaka. Wata azobeta bato kara. En fait, oza puka tokaki makambo okosala efo. Ok. Ok. Yabe, la foule s'appelait. Toto! Moto na tembe. Tikita, tikita. Héritier? Oui. En fait, ezalaki plaisir, l'émission de l'Unico ezala différent de l'émission toi rassuré. D'abord, bonjour, bonsoir. Bonsoir. Et tomoni mpe Nicolas José Millions auti kobeta Adidas Arena. Et tomoni mpe Fally Ipupa abetaki Arena. Et alors lelo ekomi tour na yo otie date. Et alors esali yo ndenge tovisite salle na Paris. En fait, soki na bino bato alors tokozwa baza bato beta chambre baya jacques babandi ndombe. On applaudit quand même l'artiste. Hey! Hey, Héritier Watanabe, je ne sais pas Makizembe. Ngelo nalingi naloba. Oui. Ntango azoyemba, ministre auti kobenga nga, azogare ministre ya justice. Yo moko esika ozali. Ah, nalongola robe na nga, nalongola. Yo moko esika ozali, tala état d'âme na yo. C'est la ministre wapi? Oyo ya justice abi vérification kosalama abi ya be. Ya Ya be. pe robe etikala epa nopesa pantalon. Zelaka kokotuna bien, ministre wapi? Oh, wapi? Ministre ya justice. Oyo apubliaki ba papier? Eh, Mpona ba Eh, Yadi. ozela moke. Ah, nano kozaka eza ya boma mutu yaya. Alobi na nga na oyo avandi na kiti na baoyo baza komi verifie yo moko. Po ministre azoya na thermomètre de vérification. Sikoyo toyeba te procédure okoyeba tozala ndenge nini, c'est ça le problème. Vraiment, on a mis tard. Eloko oyo nazoyebisa bino, ministre asali ntango colonel Kanyama abandaki kokota na banganda diamba, abanda bongo na Makala, bakotaka na nganda te, na bainosa bazalaki wana. Bazweli. Bakangi bato, mais moyen oyeba oyo azomela na oyo azomela te Eza te. Alobi bato ya diamba bayeba baona misala. Misapi. Soki banuki bayoki batie mopanzi, banuki bayoki batie mopanzi, ye moko mokoso kutu na misapi elimwa. Soki batali na misapi, kokende na ngai nyonso yango. Yango. Ya ye moto asuka sukaka loboko, abetisi na nsima, anikuti ntango aye kaka azopesa soda, boyoka yoka basoda bongo yango omeli yei toti solo wana mélange, ye bazongisela yango eza bamélange. Donc lelo ministre azokota awa, yo moko mitala disa yo tobanda na yo yaka yaka. Wana bokende wapi? Te, ministre bato verifie ti. Libanda. Bino bobomi moko oyo. Yaya. Surtout moto ya liboso nada komona ebandaka nini? Pe. Ah? Ilebe eza nde bakokanga biso te. Babana na mbali osombo liboso. Yebi te, ye eza mama. Te. Ekipe te. Azoteya nini? Bashege mpe okuluna boyeba yango osalaka role ya bapomba. Sia. Ya bapede. Éducateur de masse. Donc soki kosamba, kosamba bongo, soki kosamba, kosamba bongo. Oh. Baplace banga babwaka kanyama kasisi totambola. Oyebi ntango namona pomba na réseau na sikoyo, premier jour ya pomba na poto. Soki aye. Soki aye neti pomba boye, déjà bakopesa mpe mokanda na nga, okende nango, mais bino moko boyebi eloko nini eboma ye. Nini? Yaka boverifie nini ekoboma ye. Ah? Lox. Nga nayebi, nga nayebi, nga nayebi. Nini? Eloko ya liboso ekoboma pomba. Naoluka po soki elamba kochange. Ah. Po akochange yango. Elamba mabe te. Wabi? Bokozala na baressemblance. Eh. Eloko edifférencie eloko bakutekala moko te. Te, batalaka kuna te, bao batalaka nde na Te mokanda. na bosani. Po so olobi mpo na tai na moto bandundu apa awa aloluka esuki. Pomba. Wana elingi obani pomba. Ouais. Elingi obani. Moto bandundu ketai. Ah, bato biso bato bandundu ya bongo, omona père moko boye, lipeke etengama, veste evandi te te na nsima leso tulinga papa okia na kele ya palo. Mais oyebi ke franchement aza na raison. Ah oui. Baekolo na baekolo eza baluba baza bazali bozomibatama. Voilà, Jérémy. Manifestez-vous. Oui. Tozovivre époque na bino, pesisaka eza bongo te. Kindombe tele nazokoba. Biso bakongo moto obandaka na Kasavubu, mais mokongo ata aza na 10 000 euros, okoyeba te. Omona na table kaka makasu koka ya ndambu, mais moluba osentir place moluba avandi. Tala Géri, banda ye 14 koka ado alala nzala, mais lokumu ema. Diabète eza po tala pomba. Vraiment, biso toyaki na disha, totali tobi tokozonga biso moko te. Tozosenga na public, baresi bino boza bajournaliste, tozosenga na public bosalela biso liste ya banani oyo boyebi ke tokoki kokende na bango, bazongi mpe tokende na bango. Badiaspora wana makambo wana, bacomédien kaka. Po ntango mpe Jani akufaki na Poto, tolobi toya nango boye mpe masumu abenga. Vraiment, mpona nini kaka bino bolingi boya na corps? Pourquoi pas biso tosali délégation ya toya kozwa yango, tozonga wana mpo bakimi? Sikoyo batosenga mpe masumu liste. Fo yoka liste: moto ya liboso ye moko, ya mibale Simize, ya misato Nzakala. Donc ozomona bilongi. Baya kozwa ya 4, papa Koba. Papa Koba deya moto, attention mpe mamokuse. Ezalaki na kwanza fondation ba Denise. Te, wana ezalaki na ndenge na bango. Balingi sikoyo toke kosolola na nini, mais ntango totali, tobi bozela kaka, tosala nini? Tozoya. Tozoya, toya nango. Mais yango toye sikoyo na disha na compte ke tozosala fête moko kuna, 40 jours elekaki. Babi na biso toya tozwa quelque bato, mais bato wana comportement na bango. Wana après okende na ozonga. Supposa okomi neti na, en fait nga na mai tozala na Bruxelles. Aéroport ya Bruxelles, kombo nango? Aéroport ya Na yo mpe ye moko te, na yo. Nanga na question bête wana, nanga répondre nanga mpe aéroport ya Bruxelles. Ah, aéroport ya Bruxelles, baya atulaka nini aéroport ya Bruxelles? Aéroport ya Bruxelles, kombo nango ni tati Ido. Faza. Faza. Sur Tour Eiffel. Wana ezali pene ya monument ya France nde Tour Eiffel. Yo ozala mayele te. Bon, tati Lindo. Bébé. Na Europe, tozala na combien de saisons? Et puis botangeli ngango. Saison? Oui, bobanda na 1 ti soki na combien, botanga. Obotuna bato biloko ya primaire, saison na saison. Quand saison moko toloba saison. Neti biso wana elanga, biso tozala na nini kuna? Saison de pluie. Ya Marie Kusambo ayemba wa ventiler. Nini? Oh, saison sèche. Yo nde zoba nde kutu koleka nga, saison de pluie. Bon, il faut biloko ya mike mike bokotisa yango déjà. Po biso tokokenda bino lokola bangulu. Ezela, réponse oyo eza mabe. Réponse ya bino normal. Ozwi te. Sikoyo ngo na biso na kiti na aéroport. Bakotuna yo. Bon, supposa nga naza lokola moto ya éducation: bonjour monsieur. Wasona na maleti. Oza na maleti. Te, valise elekaka na suite, mais oyo oza na oka na maboko eza oka. Eleka wapi? Na suite oh te. Oyo basuisi te, nabange naa na saka la mer. Yoma. Bonjour monsieur. Wana na maleti. Na maleti. Mais na talo wana okende te. Baquestion na biyo otuna o, soki orépondre, okoti bango na territoire belge to territoire français. Wasona oya. Naza na vitesse déjà, moi fapo mpe na melia na kati ya avion. Evapo nde nini? Tellement drink ekotete. Balongola whisky na avion. Bon, ça va. Bon, na noile na nga na aéroport. Bon, sikoyo na kiti alenga mpe boa alebimisa tisi. S'il vous plaît. Ouais. Bonjour monsieur. Ouais, bonjour. Où allez-vous? Ah, même oral. Yala les couleurs. Non, est-ce que oyoki question? Bonjour monsieur. Bonjour. Où allez-vous? Qui es-tu? Hein? Qui es-tu? Tia yango na ndenge kafe shika o. Nabi ya QET. Yo oza nani? Voilà. Yo oza nani? Oza nani? Yo sikoyo otuna nga sikoyo yo oza nani? Ye azali ozokopomba maloba te, ye aza lokola deuxième ya kuna, yango atuni yo. Immigration soki oleki ye, yeba ke donc oleki, okotisa kati ya pays. Kita tuna trois. Naso na répondre ebengele bakangi nga. Ah. Bon, Bandela. Bon, wanga. Eh, qui là-bas? Qui est recule? Qui es-tu? Na recule lisusu. Qui es-tu? Sikoyo yo na miso oza sikoyo nde nani? Ah, Nzambe na ngai. Nani nayeba yo? Aza muta DG. Aza DG ya nini? Ya immigration. Oh, akeli bongo ebona Europe. Oh, Nzambe na ngai. Yo okomplika bongo immigration na libongo. Ah, aza muta Yoka. Immigration. Ah, immigration plene. Non! Omoni voyage eza ya bangulu ndenge asplikaki. Sikoyo mpo osala, babenga yango soki tobenga yango soki na Schengen eza interview. Donc bazopesa maloba ndenge okoloba, baquestion ya tunu baotunu kuna. Donc À part wana, à part. À part wana. Quel est ton état civil? Quel est ton état civil? Papa na kodo na longwa. Ah? Ah? Papa na ye kodo alongwa. Sikoyo. Quel est ton état civil? Bombotanga te. Mwana kodo. Cela veut dire quoi? Hein? Quel est ton état civil? Oh. So civil yango aza nani? Mpo nga na yangela. Papa na ngai. Civil amutu anyama ebeloko te. Eh, nakakisa yo eh. État civil elakisi ozali marié ou célibat te. Bombotanga te. Oh, eloko epasi ndenge wana. Toke na troisième. Frappé. Hein? Yo kutu ko zonga nsima. Zonga nsima. Omoni kaka biloko olobi awa. Lelo wana butu parce que avion elalaka na mboka te. Donc soki etiki bato lobi fo ezonga. Donc ozonga mbala moko. Sikoyo neti ye bo aza boye. Zonga nano, pusana boye. Nga kutu balobaka biso boluka. Oh, yo ovoyage na mokanda kisi nzoka. Nani? Ye oyo ya mokanda manike. Po ba ba leko na. Yo nzoka baba tolo. Ya to to mona nzoka. Eh. Na Christine. Tolo moko. Ya. Sikoyo jour olingi okende ebeloni tosalo. Osanga ni. Omemi yo na zandu bakupa nzoka minene. Po nzoka akenda voyage 14 valise ya bakupa minene na minene. Na ba Timberline. Ah, na biloko na lata ya mwana. Eh. Mama Pengwi. Mama Pengwi. Mama Pengwi. Mama Pengwi. Charlotte Mbanga. Charlotte Mbanga. Charlotte Mbanga. Eh, Dana Mbanga. Bolingo eyaka makasi na so ya mwasi. Charlotte Mbanga. Eh, Dana Mbanga. Mama Pengwi. Mpona ekoka Oyebi banzembo mosusu boyembaka na poto vuna esimba te. Na ndenge. Omoni mpo biso na poto tomesana. Bomesana ni? Omona mwasi na mobali baza na bango ndako na bango ezaka awa. Mais batelemi na bango kaka na kwawa, bazolia na mbanga. Bazosambasane. Voilà. Mais na ndenge nakoli ne egrandi na Congo. Apesi so balia mbanga bongo tema neti yana peut-être exemple na yo te. Oh. Ministre akanga pa. Non, pesa na exemple eza problème te. Eza Alonga na catégorie deux fois deux fois. Oh, six Ah, fois. six fois. eh. Ya yo Donc, douze fois. tala exemple ya mondele ya. Ndako na bango ezaka na nsima, mais atemi na mwasi na ye. Na maloba azoloba na mwasi, bébé tu vois, tu es tout pour moi, je t'aime wana akangi ye kaka boye azolia mbanga, mais yo moko oyebi congolais. Alali déjà na hôtel na mwasi. Maloba mama azoloba bazosala kuna bolingo mais ye azoka okana yanga olingaka koboma nga omeleli nga banzete omeleli nga banzete. Donc, ozomona. Oyebi lusolo oza na raison. En plus bomba. Oui. Biso jamais omona ozopesa mwasi no bisu otelemi maboko boye. Congolais kaka il faut kaka amifina fina nayebi te tolukaka nini. Mais mboka na mboka wana stratégie na bango ça bolingo. Congolais nyonso akata DJ kofina bifina fina. Yango na kosenga na bino biloko eza babiloko ya mike mike, nazoyebisa bino déjà, nazoprépare bino moralement. Wana poso. Soki okomi eza intégration fomba. Ouais. Yo osase baniau trop na poto omona baniau ya mbongo. Tanya munene. Yo moko omona amoni yo ozoleka ye moko aye pembeni noka ayo ayo caresse yo boye. Réaction na yo eza nini? Niau munene aye pembeni. Niau munene. Asengo caresse réaction na yo eza nini? Awa. Eh. Na kwangele saki. Saki na Okekiko bango. Luzolo, ebe na remarque loko, tana toana ma campagne. Tu sais que toana ma campagne. Omoni ma campagne kimia. Mais ye yango aleki na moto ya mwana ma campagne. Na kati ya moto azobeta nzembo, oyoka nzembo ya bamindele. En sommeil qui franchit tout. En sommeil qui franchit tout. Oh la la la, oh la la. Mais soki tika kingasani. Omati na moto. Wana changu. Changu. Oyoka so moto. Oyoka so dekale betala kazo. Eh, ozoni kaka. Bamama bamakopa na nga bazali awa. Eske baninga basi lokola nga bayebi date ya regle bazali awa? Yaya, toyeba kosala mibali na biso surprise na vie. Na mokili ya lelo, kolingaka kaka obala pesaka pesaka yo te. Basi bosilika te, bokaki bilongi wana makambo ya kala. Mobali kaka asalela yo te. Mokolo mosusu olamuki mpe na tongo, olobi bebe, olobi cheri, osalaka ba plaisir tellement ebele. Lelo eza mokolo ngai nasala yo ka kado ya botuna nga kado yango nini? Ozwi mobali na yo inde inde omemi ye ti na boulevard na gare wo obi bebe na osala surprise ozwi elamba ekitenda noir na elongi ye wo otalisi elongo loka moto okende kitambo tout droit tout droit tout droit oleki regide ozwa wileli tout droit tout droit tout droit oleki INSS opusani ka moke okomona terrain golf après 5 minutes okomona cimetière ya Gombe loba nanga cimetière ya Gombe. Cimetière ya Gombe. Comme ça okoti nga mobali no na cimetière ya Gombe amona ba croix ndenge etandama amona bato nde bakufa mpo ayeba mokolo ya kotropo na bolingo ayeba esika kokende. Luzolo oyebi ke nga ntina koli boye. Surprise ya ndenge nini wana? Ah oui, oyo mibali mibali bayebi toujours kolukaka nini? Omona nga na camarade yango oli kopanzapanza mino kekekekekeke. Omona nga na leki na nga kitoko oli kopanzapanza mino mpoka obima na ye. Conséquence sikoyo yango wana. Oyebi ke nga ntina kola boye madame ayebi nabetela ye lisolo ya vie nyonso na le seul mwana oyo ntina komi na age oyo namela libela mare na nga te. Tikoloba boye. Oui, nakola na mai. Libele eza nourrisson. Pomba tikoloba boye. Frère, pasi. Obongo obongo munoko ekenda bongo mpwana. Po mingi mingi ezala bana so bamela mabele nde bazalaka ta. Te nga mela libele te. Bo omela nini? Nakoli na mai. Mai. Oui. Libero pe te. Rien. Oh, tuna nga pourquoi? Pourquoi? Babota biso 5. Eh. Yaya liboso abimi ameli libe. Libele. Ya mibale ameli libe. Libele. Ya misato ameli libe. Libele. Ya bana. Quatrième ameli libe. Libele. Ngai cinquième nabimi namela namoni yango de. Eza. Libele moko minoko ebele nazwa microbe te nazwa. Ah. Zala na place. Oyebi ke na ndenge mabe te. Oza na raison na yo. Tokoma mona yango mpe trop ekoma basi ebele bamelisa lisusu te makambo echange. Makambo echange meme ndeko no atelemi awa. Ozomona nde atelemi boye ti babiloko nyonso ezosala mais eza manque ya libele. Ye papa aboti ye oyebi mosala asali. Asali. Duchesse aza mwana akoli papa azalaki kokumba ndako. Azala kimia. Kimia eleki nyonso. Ya yanga balobi. Eloko bozalaki yango na video na Paris. Ekomi kaka na tour na yo biso mpe tokoyeba. Soki bato ya poto bayokaki biso bato ya kini tosala nini? Tokoyoka. Asiluka kimia. Aboyi na ye. Tekoloba. Asiluka kimia. Eloko bozalaki yango na video na Paris. Soki bokontinue yango awa. Asi koluka kimia. Po esika kimia ezali. Video wana ozoloba ya yembela nga nzembo ti. Aloba so nalingi nakufa nakufa liwa nini? Ya mai. Po babenga nyoka longa yemba nini? Vimba, vimba, Asi luzolo, vimba. Bobenga ye sikoyo ngai na ye nani bakoyembela nzembo wana? Yango mokili oyo soki nani moto akufi te. Lelo akomi na double XS. Double nini? XS. Double XS na lelo na taille. Ye leki na munene. Oh. Oza ndo. Papa. Ye lelo asali régime peut-être. Tala M nde ekangi ngai nakoma na L. Eh. Luzolo. Oyebi film ba Nigeria. Oyebi film ya Nigeria ndenge ezalaka. Na na mutu moko eko interpreter ba Nigeria. Siko ozwaka loka Ugochukwu ye Ujoma. Siko tozwana na anglais. Yo moko omonaka interprète na obima. Okay. Wife, I'm country. Are you? Oyebi te ozomeka na nga. Are you get me? Mais pardon, botika toswana te. Are you thinking me? Mais yo na Lagos ofinganga mbala ebele. Finga te. Thank you very much. Lelo tosambisa makambo. Why? Why not you think Peter? Mais oza Peter. Everybody, everybody, Pardon, nazwaki yo confiance moninga pardon. Everybody, thank you. Ebebawa. You get me? Everybody, thank you. Everybody, thank you. Everybody, thank you. Bana bango lelo ezala problème ezala My God, everybody, thank you. Mwananga pardon. Kwata, thank you. Osali ngao. Kwata, thank you. Osali. Kwata, Koti. Pardon mama. Mama. Oui mama pardon. I get you, my Oui, ezalaki kuna na Lagos. Kilimanzenza. Kilimanjayo. Mais bango babina kester ebele. Merci. Merci. Merci, Conseil à la Balulicien, s'il vous plaît. Kofi. Nous allons parler avec beaucoup de respect. Daïna Senga officiellement la bato nyonso koza awa. Bato oyo bakomona tisi ya liputa oyo. Bino bato bozotala nga na internet. Boza na bandako. Robo ekei. Nasili donga ndenge asimbi bwakati ya mosusu na mokolo ndenge li croix. Ya solo. Deja ekei. Bebe. Baoyo baza na tisi ya liputa oyo tantine mona atekaka nakosomba ya ofele te nakoya kosomba na zandu na gambela. Solo mwana Na marché de la liberté. Bocontacte nga mpona tisi oyo parce que ezali 15 ans. 15 ans. Donc du coup, Kobatela. mais nazaka na posa meme mai bota na nde ekomi. Voilà. Donc bolukela nga tisi oyo kaka ozosu te. En plus, Pomba, s'il te plaît, voilà, bato bazo filmer, je profite pour cette occasion. Si. Bato tozala na bango na Paris. Yabe, on va être à Paris, n'est-ce pas? Ouais. Rendez-vous eza bongo le 13 juillet na spectacle, le tout premier spectacle na nga na Maribel na Paris. Tokokende délégation na bato ya presse soki Nzambe alingi na petit Zacle Pomba nde ti jusque là azopesa passeport mais soki okoti na ambassade ezobimisa ye elonga bokodio yango toyebisi ye soki abimi awa ake koluka Nzambe aluka elonga ya Nzambe richesse ya robe. Ya robe. Eh. Makopine, Business olongoli ping bakabeli yo bakabeli nga te. makopine basoka saleka. Ah. Makopine basoka saleka pia kotekita tata zobwaka ngutu. Voilà. Ah. Oh Richesse. copine nanga pa. Pomba wifi. Bebe. Nalingi na bapele te nde boyoki ke poto ezali nakoma kolala te. Ah. Ngamu na kobenga bino. Liboso tobenga ko tande ko biso mbali. Non, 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 non. Bodérange nga mingi te. Tala. Fally alali te, hein. Na nini? Eh, azolala boye akomi kolota na bamisien kala. Oyebi ke sola mbemba azobimela Fally visa nanga eza wapi? Ah, mais akufa. Akufi. Yo, mais sola mbemba akufa. Ah, pe ya son âme. Tala, nalingi na nga te. Pomba. Ouais. Déjà nazomona Lionel. namoni deja vesi mise deux fois. Aotyanga boye. Po ntango bakosengela wana luketu. Nani? Vesi mise deux fois na butu kaka boye. Eh! Soko omemi nga te, tokotala nga na yo. Oyebi ke nasepeli ya liboso nakumisi Nzambe, namoni susu bato batondi awa esali bien, mais baministre ya balinga baya bazwi contre état, mais nasepeli na Kamere atindeli biso petit Kamere okotema babetelo maboko pardon frère. Ya telema. Kamere telema maboko na yo. Kamere telema pardon. Kamere telema. Alebi. Mama babola kamere. Nakobi nanga Santa Sembopa mwasi ya pembe. Shai Ngenge balingaka ya azwi contre état atindi petit Shai malgré cuillère tentile. Shai Ngenge. Alors, Oh, vili na pona Nzambe. mpona clôturer Se ekomi ya bona bimi na se. tozobetela ye grande surprise, tobetela Christian Shoga maboko. Christian Shoga telema mpona Wana olikosa na beau-frère. Wana beau-frère nani olikosa? Wana beau-frère nani? Mobala ya be. Alors, à part Christian Shoga, nasepeli na Tipoi, tobetela Jesak maboko. Jesak telema maboko. Tipoi telema maboko. Tipoi Tipoi telema maboko na yo. Jesak. Nasepeli na Etienne Pierre. Mobali ya maboko makasi baselaka ye banda ye. Mobali ya maboko makasi basalaka nini ye? Bazelaka ye banda. Oyo akabelaka mwasi te basalaka nini ye? Bazelaka ye. Yannick Akili ya Mabose mwasi ya Moseka na maternité ake koluka nini ye? Bongo bamemaka mobali ya piaka na bar te, na boîte te, na restaurant te, akosala nini ye? Akokende atikeli yo facture. Ya de nakosi mobali ya piaka soko bebe na bio funa akosala nini? Akomande biloko akosaki kosuba akimaka te. Akimi balinga alinda o balinga alinda oyo iyao oyo nga mwasa amongo oyo iyao tumelu kuna yo namona moto obetaka ngongi. Yo betaka Merka. Yo obetaka ngongi. Merka, Merka. Mwasi ya lipeka solo. Bazelaka ye beba. Yazalaka elengi ya mobali ya kwiti. Walinga halinda o, walinga halinda oyo. Yawo, natina lingo yo, ngabasa ya moko oyo. Natina lingo yo, oyo bolukaka. Yawo, natina lingo yo, mwana mama tayo songo. Yawo, walinga halinda o, walinga halinda oyo. Yawo, oyo mama kopile moja mbongo ya wae. Yawo, natina lingo yo, halinda oyo. Yawo, Bapeleli na lamuki. Est-ce que bapako bazali awa? Basi ya mikuse bazali. Basi ya mikuse bazali. Oyo ayebaka mwasi ya mokuse ayokelaka ngo somi te somi. Bambala yango. Olinga alinga o, olinga alinga oyo. Yawo. Ekole boyembi, omona alinga oyo. Yawo. Oyembe na biso, tina alinga oyo. Oyo elengi ya mboka o. Yawo. Oyo elengi ya libongo. Yawo. Oyo elengi ya mbebe o. Yawo. Luzolo, olinga alinga oyo. Yawo. La distance est mikala. Ekomi na makambo nini ekomi na biso na mboka oyo losako ya Yoka sasa Belgique akoningisa. Ningisa, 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 ningisa. Tego, Tego l'artiste. Oyoba, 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 oyoba. Tati Ah oui. Yes. Nabi ekozala kilo te partout. Moninga na wapita bauti mboka mosika na bana na Bruxelles. Wapita na kati ya makampa epai yambe yo foot. Tolie totondi tomeli kitoko epai yambe siko to tobimisa mwa ndako tobongaki tosepelisa nisha tote. Bato ya Kinshasa, bolela Matalana. Bato ya Matalana. Bato ya Congo, bolela Matalana. Akende boite, asoki masanga te. Akozala ba biloko, akoza kutaki partire. Yango likalobi na bango toko tombola, ale tombola yango, ebeza, toko ale tombola yango, ebeza, alobi ebeza, tombola yango, ebeza, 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 Bisa, azala boka, azala boka, azala boka, azala boka. Nzambe. Tati Linda naka yeba te na. Oye, oye eza paka paka. Oye paka paka. Obomi ngai. Tati Linda. Obomi ngai. Libala mabanga ye. Libala babobo, libala babobo. Eh, bobo ya bokulaka telema ya babota yo. Kaka kolela mabele nse na mongongo ya kumaisi. Ya tena bato babisamela te. Bango basala Ezala na president, bauta na mboka ye. Merka. Ezala na mamango, bauta na mboka ye. Ya mwindu. Ya mwindu. Basta. Ezala na Ketu premier, auta na mboka ye. Merka. Merka. Soki bomoni mwasi wa mwindu atelemi, ye wana Merka. Sonda, sonda, sonda. La Corona, sonda. Magomba ye. Ezala magomba yo, auta na mboka. Ezala yo mpe awuta na mboka yo. On va rendre hommage à quelqu'un. DG, On va rendre hommage à quelqu'un. DG, DG. Awuta na mboka yo. Ata balaka ya nzembo bawuta na mboka yo. Pardon, s'il vous plaît. S'il vous plaît, avec beaucoup de respect. Eza na collègue na biso moko tozwaka na même rôle. Na minute oyo naosola na bino aza na hôpital santé ezo déranger. Tozorata ye hommage. Tolingi yo mingi. Tati Nada. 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 Toke, tobeta. Ezala pede nada awuta na mboka yo. Etika denda, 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 etika denda. Ata balaka ya nzembo bawuta na mboka yo. Ya Priska. Priska.